Bonsoir, bande de conneries, zanga mamloba. J'espère que vous êtes malins, scannés, stubozali. Hein? Naïe, qu'on réagir un peu, naba propos ya euh, mutio pi na bisso régional que nous appelons euh, Paul Kagame. Paul Kagame. Bon, vous savez quoi, nous allons trouvé une bonne. Bon, n'importe quoi, hein. En face, il y a Mupaya, bien que je sais que Ponanga sont n'anga, ils sont opposants parce qu'il y a des démocrate qui n'attaquent les

tozala mboka moko lelo bokómi kobelela unité nationale unité nationale tozala bomoko tozala bomoko mpo bon na interet ya kongo mai bozobosana ke kand cetait mobutu a son temps bino udps boboyaka ko rejoindre mobutu mpo na kosauve congo nest-ce pas te bandeko na ngai tokende nano mpe bien na esprit ya bien en, en disant cesi nalobi te koto soutenir te no fad nest pas lie na partie politique eza armée nationale donc bango baza politiqe bana makambo ya politi wana te tokosutenaka bango pe nmport tndanc poliie reliieuse mais tokosoutenir fardge mpo bazali armée bazo préserver lintéret ya nation integrité territoriale ya mboka na biso mai nazongeli nan na udps oo bomoni nd tmbate

La nation. Est-ce qu'il a réfléchi comme ça? Non. Parce que Bolinga Bolinga, c'est votre sphinx, c'est que Il était un égoïste, il était un self-serving man. Là, Tom Matato, qui t'a toujours dit que, un jour, histoire, et que à convenablement, histoire a aussi beaucoup de leçons à nous enseigner sur ce que votre sphinx l'avait fait. Tozolanda, Bobbalukako, tout, Koturi argument, mai ngai nakendaka na binoitab nitete bademarshe na ye diabolique azalaki na ngo lelo toange toetrea ohemaroyo toznango lelo tedpseliambo ya n te aloba te tosoueir ade te c boska ade a katikti makabo oy nazloba te ae e is pattocongo vaouiae

bokomo ko luka le support ya bacongolais vis-à-vis à tisekedi na bavision na ye mais je suis en train de vous rappeler aussi quand mobutu a compris que le blancs cherchait à balkaniser le xaïr quand mobuto a compris que le blancs lui ont délaissé voici ce qui se passe il a vu le danger venir il a tendu la main à votre sphanx bino esprit à tribalisme na ine bozalaki nango vous n'avez pas regardé l'intérêt du zaïr mobutu nété pas une menace à vous tokendentokita mobutu été à la fim il était déjà un homme affaibli avec le cancer et delaissé abandoné par ani les occidentaux hein? mais mité moi mabé ezalaka na kati na bino nakitribalisme oyo eza na kati na bino

rmais lhistoire ilfau torevisakango cescmeçenousalonsprendre des erreurs du passé mpona toassure e tokorépéte angosusulobi tetolnicecomeça soki papa atengamaki esûdctéame le papa mas delautretépeppatmbolaki ah, mabe talbaerreur ya papa lelotlepesiconséquence ya bo soka manamayelkosalanini

On ne toujours pas parler parfait, même Mobutu n'était pas si parfait. Mais tant que l'on va commencer l'histoire, on doit tirer des leçons aussi. Mobutu lui aussi l'a payé aussi. Il y a aussi la loi de la nature qui existe. Ça s'appelle d'être aussi karmique. Et l'on connaît ce que les bandits peuvent mabé et suka kaka mabé. T'as l'entendu Et ça, Mobutu et tous les dictateurs. Bah tu n'as le système occidental, tu n'as pas encore tenu à qui

tolandi qand nou regardons ça tolobi nini h ah, tolingi lisusu badictateur te potala conséqence ya makambo ya ba badictature ndenge ekendaka so nous avons si tire la leçon mais sosi la même chose quand critike ositsekedi tu sais wamolumba tocritike mpe ye começa lobi mpe notre congole kiselève pour combattre so frère atala makambo o to traverse presue 30 ans yango oyo ezala eh? référence ke oza kobundisa ndeko na yo yokaniso ozafragilize ndeko na yo me tutefrailise tmême toyoi boyebi laérnntodtbezalaa ini mondele azalaka na iloien eh? asalaka nyonso ndeko naye azala trs o po ayebike and so frère es fort yepa aza bien baformeblo doncyepe aza nsécuité soki liambo koya bazaéipe baza mesue ya kobundatane bato moo

azalaka na mwa jalouzi moko boye naturel ezalonzaka na aden na ye soki ataye aza na 1 do ndeko na ye azaata mou na 10 do kaka ya pamba motu mwindo kosalae digidigi na motema akomi xcie kaka na 100 d de plus que son frère oa sur luila nde lobilobi soki frère naye ko ko mou aza dueato oteye motu moindo azalaa nde tia liambo a ekomela ye au

tomwana na yo abeli to je ne sais pas qui ezosenga ozoluka ata 500d oyo maintenant toi tu napas ton frère bien kuila la bonne nature il nest pas en mesure de tassister po yepa aza na yngo te or soki osepelaki frère no azala ata na 10 d wana kutwamultiplie yango ekomeebele tango yo okutani na mbiscad esali koza mpiaka metue devan unurgence oling baluka monfrère il memane 50 dolar estceque jepas avoir de lassistance ton frère aza na position akoloba prend va résoudre le problème toyoka bomoni ata so totali ata basystème bancaire ya mokili oyo ediriaka mokili oyo système financier mingi bokokuta mindele bokokuta bachinois tozolanda Eh, biso bato moindo tocontrolaka ata système bancaire même pas 1 nango même dans nos pays africain lhomme blanc eza ojors kaa na influence naye na kati à travers ba fonds monétaire international na ba banke mondiale tozolanda or lafrique a beaucoup de ressource l'afriqe a le la potentialité de devenir me grande puissance mais motema ya mabe oyo etambolaka na sese motema ya moto moindo econtribua na bazwa biso captivité en esclavagisme, e na esclavagisme econtribua na dure ya colonisation na biso ezocontinua kodire na kogarde afrike na nsima par ya mindele bazali me mindele aprofitaka ka kaka na motemo oyo amabe ezalaka na kati ya motu mwindo si tu po mongunano libandamutua libanda ktana ndako asala badesordre porte dentré ezalaki esika bolingo ezali te tu pe tassurer ke lenemi va entre dans cette maiso là mpo amour eza te tozolanda nde makambo toteyaka yango na butum oi bomoni parcee cestè ya kopointe kamsapi na pal kagame pol kagame tenconi oui. me soki lolo pal kagame ozwa courage ya koloba ya kofinga biso etu tomitala to pe na retroviseurds bomitala ntango zair ezalaka bien tisekedi tu sais kaka la, ni ni. Position, na motema ya mabe oel ata bolobi ndenge nini mapoiio nalobi bie mapositio mwa ajuteke tsekedi le père azalaki moto ya motema ya mabe alingaki kongo te parceke soki alingaizsoki alingaki zair alingaki atekaka obutu

Osi mona mutu azana lumière yanzamba azana dans la présence de Dieu des moyens koloka yana des mots sur des mots koloka mutu en présence yanzamba non to hein eh? mais vous savez quoi des mots lukaka alokaka peka mutu boye pona nini mutu yema kwa mutapesaka des mots accès des mots à fonctionner quand opportunité que tu sois conscient ou inconscient ça n'empêche que il y a l'opportunité qui se présenter ndeboyé des de mots fonctionna ka bété

aionde nazoloba ojo e soki tobandi to binodpsoiboeoate so to so baa yaphi na bino nde nakomona ke no bokoli espoir eza lor po na kongo mpo nalobi parcee lebabndeateb ba, le ba, cetun grand nombre ausi na populationcongolaise e and cenombre lmaorité baza okaka borne baza complexe baza ao

Tu sais que le Père, « Mute-moi à ma baie. » Eh bien, à mon atal, j'ai vu un film, j'ai analysé mon bébé. Et mobutu j'ai vu mon bébé, « Mute-moi à ma Oui, oui. Mon naturellement, il a dit ma a dit ma C'est vrai. Il a dû prendre certaines décisions qui n'étaient pas catholiques. Vous savez, s'il n'y avait pas certaines personnes pas d'une manière catholique, contre leur volonté. Mais il a fait ça parce qu'il a vu que Position Moutona représentait un danger, un danger national. Alors, il a éliminé le problème. Encore une fois, euh, ce n'est pas du tout mal à Moutona. Mais des fois, est une option nécessaire pour le bien commun. Mais ce n'est pas que Mobutu prenait plaisir.

la stabilité ela pe entuka okomona mobutu na nzela na yo boye te soki botianga tembe botuna moses tombe reference asi akufa molookufa bneyebisa binoyepayaka na bamilim bnceaouulanaka ayouonoyboo a sisasyon, sisela, Tolandia, eh? e pona nini, pona bolingo ya mboa

voila siko ngai nalobi boye ntango mobutu atalaki tosimba na main dans la main danger ezoya udps botelemaki mobutu kaka kende mpo makambo nyonso mabe ezaki kaka mobutu mobutu abebisi mboka bobosanaki lelo bokomi koyemba to france na belgique no boyebi mpr ekokoyemba nzembo wana jepas accepté meis udps te vous étie ali avec la belgiuee la france hein? baza bali audpes monene bobosani bisika bouti na, na belgique na france boza baingr na ndenge na bino ab bope bangr ma bino bouti mosika avec vore beliu la france boza na ngambu ya batratre boza na ngambu ya bato bafournir lefort mpo na kodestabilise la régione vos gra allie nakibundokio na bino na amotema mabe ont toujor été la belgiquelaranceelesekedi aza nakiboonzi ous volez joer lacarteylarancela beliue banganamoni baamabetes tosalipeamalamu po baza bo, vo oh, ba, ba, mabe eh, so depuis kam po mabe na bango etela même and mobutu eté préside mai an mobutunpar binoboyaa boouirobutu ebozalaka baégoïste efalaki bozwa kaka pouvoir na tribalisme eta et osi facteur ii oui, oui, tribalism ajoue un rôle si mobutu ete moluba jedt foralingaa kende na1997 parcee baluba balinga basoutenir ye tribalisme ajue le rôle toyoki hmm? mei la france la belgique bazosala eloko asika te kikolukela ki biso aer babandango uta kala uta kala bazalaka toujours bongo mai wana botalaka intéret ya zaïr te botalaka vos intérêt à vous boete lelo mana comeceqe diela botali ai la france la belgique te nazolobaboye biso tokosoutenir kaka farde mais bino bokritike france na belgiue te asposionkoritikka rance na belgie baza bagran allie na bino na renon na bino bundoki pour destabiliser la région de gran lac si bozalaki wnana mesa bolia bo na france na belgiue netcepas vouspos la estiovoephyepa zalakasui teboztbooboondeo mainteant esque la belgiue et la france bazosala makambo contraire ya, ya, ya intére ya congo babandiango nde lelo babandiango kala mitema na bino ya mabe nde pesa bafrance wana sna babelgiue beki lisusu makasi makasi tolandi moto a motema mabe mêe la natur ellmême ne va pas protéger cette personnelàoi Boye bibande konanga ezata na spiritualité boye mwana zakanga religieuse mais j'aime la spiritualité boye bibi même la spiritualité même les esprits doivent justifier pourquoi bazoko attaquer moto moto amna yezali d'une bonne source moto amna moyezo briller très bien atondi bolingo nakati ye to landi même ceux qui mbadiabulu bakayi bangi basale mabe même, même l'univers elle même lève pour défendre cette personne là

koza mpe so na misusuo toyebaka te tomonaka te maeza deja na laboratoire bazolambaango mes kaka miséricorde ya le divin atalima motu oyo aza mtema malamu azosala dubien dans la société mpo na motema wana ya malamu mzambabi jamais tout le temps baza wana baza na Hein? donc bagardien ba, ba, ba o spirituel bazaka bisi 24 heure sus baza ba kobundelaba ba bitmbaye baku te bazkobunda mpona nini motema naya malamu la bonne disposition de to ame ezosalake même lunivers doit te défendre mei soki oza motema ya mabe kand toâme ecorrompu mabe mosus ezalaka ezo koya ko <laughs> okomime ndenge nini makambo boy okomeli nga tina baangelu ya mike babona bango kointervenir mpo oza mtmabeodeboye le ae lelo toye kokoma esika toomisekediye pe lironie de hoses na ndenge ye kokufa yeooma apataki president yango te epe ayeke okufela sur une terre étrangere ye kuti ebembe na ebiki po tilombo ndaya president

bolingiroandaroanda tte bobosanike a 1985 roanda nos asep dan lezaï soki lelo mutopi pol aame oyo aya kopesa mobutu mboto afukami elongi nyonso na se me lelo azakooze alativst atiecravat telm az kokritike cilombo me nga namoni bomibetela maboko ye no, na okritikeepe kalati aw metobandi nna bino nan oibetelaaboo voici le résultat ya motema ya mabe tina kakakafar moko boye ayei kofinga bino sea qi arrive na peuple oyo baza unité bato oy bazangi bolingo un jour tina mutu moko chanana akoka kofinga bino mutu moko chanana akoka koseka bino parceqe oeteenantir netcepas

nane yango na, na mokili akotika oyo ayeba problème mpo akobunda bitumba na yo eza kaka ndeko na yo mo, motu akozala na motema wana mpo makili egangaka nde esika maturité na motema mo, malamu mo, yaka kojoe facteur mitema na bino ana ma, mab udps vous navez pas vu mobutu comme fil de zaïr vous navez pas vu mobutu commevctime osi od

Mobutu nde botiaki cheki ne koluzuku na kufa memo makambu nyoso ya mabe Mais bacal oyo France na Belgique babandai Kotia wana botikala jamais comme ona yango. se Mobutu qui avait tout porté sur ses épaules. Mitema na bino ekiti. Yangongo ina lobaka, bozwa pe Zaïro bolukaki bozwa, n'est-ce pas? Bozwa Zaïrango na 1997 Mobutu satekala kabino Zaïrango. Suko bose na sosiyeté nationale pour na nini.

donc botika kobenga biso to zala uni na makambo na za ka ka bino mpo ndenge nga namoneli bato ya malamu na zairo eza za kaka bino bato competant na zair ezalaka bino bolakisa biso ndenge bino kaka nde bokoka botika koderanger le reste ya ba bazairwa motema ya mabe soki ke le kasay ezalaka na utamp de richesse oyo ezalaka na este eh? Je ne pense pas que Bino Bonga bodlinga Bodluenga Mobuto ait endeuillé. Pobombo na muté manabino amabe. Oui oui. Ceux so qui me restent, richesses à est c'est laquelle qui ne pas les deux casais. Et que c'est ce qui s'est passé à est bandeau que ça a Et que Mobuto était président. Boni Kibou l'ingazala wana et tout tout tout, tout pour parce que eh hey, chez nous, ils ont menacé, wana bandeau Mais comme c'était sur la terre là à l'est.

nde bokomi mpo eh, na nini mpo na ya bima lokola mutu malamu boza bata mitema ya mabe udps boza mitema ya mabe la bakongole il faut kobelela eloko nyamanayama na kombo na yango boza na mitema ya mabe ye agame sok afingi tusekedi mpo na ngai tusekedi azwi tokosanisa agame wi oui. mei nte no mi tisekedi azwi po nango mpenza azwi bafinga ndenge wana po boza na mitema ya mabe botikalaki kolinga kongo wana te mpo soki bolingaki zair soki bolingaki kongole ya solo nde lelo tobetamasolo tobeta te bozbatamiem yamabe agamafinga bino lisusu atinda mpe mosvn afinga bino lisusu afinga sutusekedi wana lisusu biebie mibetela maboko bravo ke maintenant espèce un espèce dkafar azofinga tu chisekedi bravo à vous voici le résultat de motema ya mabe voici le résultat dun peuple divisé na motu akokaki koloba na o te akozwa audase ya kofinga yo mibetela maboko cea le saleur ya motema ya mabe tokosuhaite malheur te mai boyebi ifalaki kasaguta ata mwa makambo bat bandeko na biso yaest bagut ma ndambu kaanabota deango ata panda cinan kakapamba aaki boongo ata kaka cinanêt bolgakiboomprendreotozlakiuni ah, so nde tookasione makambo oyo ekoma boyete

po makambo na bino nyonso ezaidentique naaariybobengaa ya satana ondira bamvutma moo boyeboana meboyebi soki nazalaki équatorienne nayengaki napesa bino rponse mpenzaelongobani bonge bopa na bademandaau toyokani bobunda bitumba na bino tolandi eh? soki kagama ko finger, finger, so ko baka, to yokani, za kofinga bino afingasokakobaka bino bloonbaka toyokani bodérange lereste bazairwi te po bino nde bato botondaaya mitema malamu bino de bozalaka na isio bato ya mitema mabe bandoki bino baanii toosepela ndenge tomonamakambo esalama na etlelo kongole yonsomina bamitu

okoza lozo forcé ko lia biloko bonga Kozolia, na apetit na posa ko posa la digestion malam, o se pelanelo ko zo ko lia mais tango komi ko kaka pon zo te singil fo ka ko lia bomane bat nous baza ka donc au a ti kolia, biloko ngo zo ki ta na plaisir comment lelo denge toza boy peuple congolais dans son entiérité est-ce que congolais kaza la casse ça n'est pas un mot a n'est singo parce que quand ça ne va pas dans ton pays quand ton pays nous sommes ridiculisés baguerre et tout kongole ata aza oo na france ye na alaska ee esika kongol azaaa mtemaa aza na mi na mia te baoy bazaka to ebatnsion at baoy baza mwa makasi me makanisi na maanisi maanisi na makanisi or tozalaka na biso na kimia nabiso, na biso ata na mpiaka na biso wana m tozalaka na imia o libération boyela biso yaki bondoki oyo ezangisi biso kimia doncbn eh, comme jeidi ezala leson tozolanda awa bozosenga unité nationale je demanderai na bandeko na nga bakongole nyonso nayebi te mai bolakisakide like, so preseque vosavez la maturité botikaka koloba ko tokosoutenir ad te nono non. tokosutenir farde parcee fard eza armée nationale tolandi tokoliatokita eh, to, na nive na bango te baa na abatomema aeoa ia aotya ongo soki baza na bongo ekosala bango soni na pasi ba, baza na conscience eh? misusu baza so, bazaa

meme bandeko na biso miso komona misusu bazalka na misus langage umpe tro tro brutle eza eza kanda cet énervant sa énerve ah. nossome lao nosome tokosuete kake mboka na biso a ekontino kozala uni tozobunda ezala uni boyo lokola bino bopesa biso bitumba

na alobaaipenzayo <laughs> okofinga tisekedi o bavotaki e te atrichaki baélection agagnaki te mai toi tugage les élections avec stuvnoprêche qui si tulombo na pa été élu démocratiqement mai toikigagne les élections avec 0p estceque vraiment tu as lespace anoucritie acritie tisekedi En tout cas, avant d'enlever la paille qui est dans l'œil de ton frère, hein, enlève d'abord celle qui est dans ton œil. Toi, tu gagnes les élections par 100%. Tu sais qu'elle dit à tricher. Est-ce que toi, tu peux lui pointer le doigt? Où, où est la démocratie? Si lui, démocratiquement, n'a pas été élu, mais toi, démocratiquement, tu as obtenu 100%. Hein? Ça se fait où? Par quelle magie? Je devine que tout Rwanda a été d'accord avec ton, a, ta, ta présidence, c'est ça? Arrête l'hypocrisie, monsieur Paul Kagame. Tika hypocrisie, tika batiathéâtre de chez nous. Tosolanda? Et puis, les affaires du Congo, ça t'intéresse à quoi? Un petit pays comme Rwanda, qui n'a aucun minerai, c'est quoi ton affaire? Toi, tu es obsédé avec le Congo, Zahir, comme ça, pourquoi?

Toi, tu es président de Rwanda ou bien tu es là pour mettre ton nez dans les affaires du Zahir Hein Que Chilombo passe avec 62%, qu'il passe avec 31%, qu'il ait triché. Bon, avec 31%, on ne passe pas. Mais qu'il passe avec 51%, même 50%, qu'il ait triché. C'est quoi ton affaire Quand tu l'as accueilli chez toi là-bas, à en maintes reprises, tu l'as accueilli sous quel titre En tant que président de la RDC, n'est-ce pas alors, tu réclames quoi? C'est quoi ton problème? Et encore une fois, explique-nous. Chilombo a triché les élections, comme tu es dit. Ok. Mais toi qui gagnes les élections par 100%, mais vous deux, vous êtes la même. Et toi, et tu vous êtes la même. N'est-ce pas? C'est comme Tshisekedi aussi. Dire, oh, pour Kagame triche les élections, au Rwanda là-bas, les peuples ne sont pas libres de choisir d'autres candidats. Kagame gagne avec 100%, ce n'est pas possible, c'est un dictateur. Mais lui aussi, s'il si, disait ça, toi aussi, tu pouvais lui dire, mais Chilombo, toi aussi, tu n'as pas gagné tes élections honnêtement. Vous deux, vous avez le même cas, mais le cas qui se présente différemment. Mais de toutes les façons, toi, tu es mal placé de critiquer. Le président du Congo, quand toi-même, hein, <laughs> tu gagnes les élections avec 100%. Tokani, occupe-toi de Rwanda. On se comprend? On ne sait pas ce qui se passe dans ton pays, mais je pense que tu as du tu, tu as travail à faire dans ton pays. Sors ton nez des affaires du Zahir. Ce n'est pas tes affaires à toi. Et pendant que tu sors ton nez, sors aussi avec tes M23 et les RCD. Prends-les aussi, hein? Et tes menaces, oh! Tu risques de nous causer quoi? Les nuits blanches, hein? nuits blanches, bas. D'abord. Toi, pauvre Kagame, mais tu sais pourquoi tu oses de parler contre le peuple congolais? Parce que nous avons des cons qui dirigent le Congo. C'est, c'est ça. À l'époque du Zahir, toi, pauvre Kagame, tu peux oser de, de, de faire euh, euh, qu'un Congolais fasse des nuits blanches, un peut fasse des nuits blanches Dans tes rêves, sur quelle planète Est-ce que vraiment Rwanda peut faire la guerre avec le Zahir Non, esprit a bien. Mais nous sommes quoi Chez toi, vous êtes si à quoi 10 millions Si c'est si 9 millions Quelque chose comme ça Nous, nous sommes 195 millions. Congolais qui vont chômer avec les Makofi. et est ce que ton pays peut faire face au grand zaïr au grand jamais mais votre affaire c'est votre coopération de la sorcellerie et votre réunion avec les clinton les kabila et les tchékedi et entre vous maintenant vous êtes en train de dévoiler vos secrets à vous tolanda ton affaire pour kagame c'est avec nous le peuple congolais tu, tu me suis si tu es réalement un homme avec le cui dans, dans, dans ton pantalon là ouse un peu mais fa entrer larmée randais a an àl'est là-ba po totondi mo cosamo bali au, au, au lieu de chaque fois fais te discours dans ton pays làba pour nous crécher vient avec ton armée mais on verra maintenant par après quel sera le résultat c'est comme ça un homme ne parle pas trop comme ça un homme pose les actes pour moipc

tokosala cqoa avantage po, po yo nda envahir n'est-ce pas alors modèle tocosilana na yo iroshime e cosa tolanda donc ferme ta geule occupe toi de tes affaires dans ton pays sortonet de nos affaires à nous mais si tu trouves que le congo ténerve a ce montre nous que tu es un homme vien on va se bagarer tueds Arrête de te cacher derrière le M23. Non, viens, viens en tant qu'un homme. Entre par la grande porte. On t'attend. Hein? On t'attend. Talangay. Toko Boma, chaque Rwandais, jusqu'aux petits enfants, comme vous aussi. Vous avez tué les enfants à l'est du Congo. hein, Et tu sais, <laughs> même une seule province du Congo peut se battre avec le Rwanda deux jours hein? et la guerre va se terminer.

Ah. makambo oyo e apesaka nga kanda botala ngai ka, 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 ka motu oyo e elelwako kotelema afinga lekongole regarde mwasa ka motiopi moko boye kakafar moko boye aa espèce dunêtre qie commeumain comme sil st pasuain mje ne sai pas, pas qoi azooze e tokosala banui don kongole asala mpenza nuitblanche acozi yakamutiopi wana bwalu bwa jema bwalbwakema o antuka bademocrate mokolo bakolonwa on bolongwa na makambo azair na kosepela makambo boyeli biso elekeli ngai boyela biso gerre mabe éducation mabéproduire le pasteurscro es mabéle l congolatnsulté par mrnanonso pona nini po à cause de vous la idps à cause de vous c'est à cause de vous que nous avons connu le afdl nous avons connu le, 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 le fcc aujourd'ui pokagamose de parle aza kocodere biso acause de vous nitete vo bofingisi biso talaka mutu moko boa eloko moko ak koloba te lelo akoma koloba grâce à vous poant mosusu ngai nainaloba boye isekedi euh, tobongia tozala to na balaboratoire na biso na zaïr bakongole tobanda kosala mpe baarme epai na biso moko bomoni bandeko na ngo yango nalobaka soki richese oyo ezalaka na mboka na biso bapesaki yango atapays ya moyen orient nde basedevelopa biso eza lokola kolokama moko boy ezalata bafingata biso per moko toza a comn ba... vous explier eh? eh, sevre albert einstein asalaki ormule oyo ekendaki kopanza formule oyo ba americain batulizaki basala bombe atomiqe epui bake kopanza kuna na yeroshima me oranya mwana eteuta na congo ti boete lelo tozaloba oyo vamir atindela biso ba arme mei clinton vendé le ruanium na congo ayibi aotekango na russia tolanda biso toza na matière pourkui tozaoae batpkongolais afabrike ba arme come nous avons de matièrebaybe soki biso tosaleli babongo na biso ben toozala n grande puissance miiaire dans le mond mmee tacongo ezaa eh, batindela bisominduki toke kosombaminduki pourkua biso moko tozoluka todevlope mayelkosala bamindukipaiao tebadi

jaimerais voir ba ma docteur à mathématiqueparce qe la mathématiqueme es la, le, le langage de dieu l'unives cest le langage demathématique nzoto nmto ce, -ce la mathématique ad nocodé na ba chiffreet-ce paschromosome tce pas biloco tout na mokilondenge cce lamathématique avant que lhomme parle avec les alphabètes le langae était toujours mathématcades valeueri ngainalobiboyalberteisteinauoaynoaandi asaleli biso baéquation asalli baformule ya mathématie ya malonga esungi mbokaa états-unis basalabombe moko atomiqe bakesilana na japon biso na congo bato na biso amayele baza kaka batangaka baékonomi batangaka badroit boko tanga matemati mpe te alberteinstein asalaformule ya mathemate

badocteur o jesuis docter, oh, je docter, an, docter an. a hmm? doceur a boyela bisokako macroéconomi macroéconomie kidocter yango a bino botangaka boyekola baformule te bomoni françaistambolaka biana baformulefrançais kaka ya a aa aa j étudié mo j étudiéjepropose franais tambolaka na baformule bomoni bamathématike oyo ezalaka

bayakati awa bakepanza makambo kuna kota hawai tala formule ya einstei esauve la natio ormule mathematiqe oa biso badocter kongo ezwa libaba ya badocter so kongole soki alobi atanga mawa biloko atanga ebenfisiakaboka te nan ngai namonior ayei na, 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 na baideooeieongo eaanoongo

Bandoki à Congo, ce qui a sali formule na boutou na tongo abosani. Bossani. Alle dimanche, ake oupe sa témoignage à Bouzoba. Boye bibino Bosaka naka. Fallait qui batou le Babiso Zana yamboka ana. Na yoko kakoe, on a Zala gandoki, na lia kabatou na quartier, na babisabana ka, okolia frappe moko. Donc quel gaspillage et intelligence. Donc toi, le bon Dieu t'a donné une intelligence prononcée que les autres.

et puis ce qu'on couche aucun d'entre eux l'ouvre l'eau parce que yo n'a qu'une doctrine yo salé donc yo salé le noter tu n'as pas bénéficié de ton pays au sali nde ma be na mo yo eli ba do témoignage parce que son père dieu a tout créé par son esprit son intelligence hein? il met à l'homme l'intelligence après ça quand noah formule la mathématique noah a salé na okuna arche de noé c'est ce qui va formuler bottanganga ona Bible. sikoo yo oza na badon spirituel uli ozw ozala oza inspire na kozwa baformule ya malonga ozwaka baformule nde ya kokende kobebisa bavi ya bato sikoyo ozakende kobongola motemo ondimela yezu mpo na nini eh? ngai nakanisia kutue bandoki yango bakozala sokaseconvertire mai lefait e azalaki prédispose na mayele yesu akoya mpe kopesa baformule ya mathematike ndenge nzambe aza kopesa banoe baformule ndenge apesa moses baformulebatonaayagoooobdokitro er tou erebol

bokosalelanga formule yamathmatikemusbadvrance hmm? hmm. oh. so so nayo oloobasousmarin to to ba tosala babombe atomiqe tozala to, to, to grand puissance tobangisa to banyangalaka to baoaana na bioeia yesu ntangoolamkana tongo oserappele na formule wana mathématikue

donc sopi atangaka to e, e, na kiflama toyebi te toza na libaba ya badocter mutu aki atangitatangi amakamo na baekonomi kuna sokaayei na congo formul ata moko te bapesaka po na totombola fran congolais biloko emaoesikobiso badoter oyo ya bisomaematikyango naékonomi ezalka na lan nini delogom